Bana Kin, bana Poto, bana mokili mobimba. Original, original, original. Original, original, original. Original, original. Tomesana deya kolanda émission original. Alors Bokeli. Ngai babi émission original. Émission ya bien, émission ya swag. Mwasi moko atonda. Fille moko atei catalogue. Bolanda ye sur Congo ya lobi, Congo ya lobi. Avec Laure Bokeli, la patronne de la presse. Émission originale. La Congo ya lobi TV. La Laure Bokeli. patronne de la presse. Mwasi moko ya bien. Oboyi, osali mokili na ye. Mwasi ya pembe. Bolanda ye sur net na chaîne na bino bolingaka mingi. Na Congo ya lobi TV. Avec Laure Bokeli, la patronne de la presse. Mbote bana Kini, mbote balandi ya émission ya original avec Laure Bokeli. Babi yeka nde moto aza wana mpona bino. Merci na bino nyonso oyo bopesa baattention na bino TV liboso ya kotala émission ya original. Napesi bato tu mbote esika nyonso bato bolandanga to mbote ya bino. Balobi El Chitos, Roger, mbote no yango wana. Balobi wumela papa, wumela. Nabosani te Trésor Baolo de Baolo, mwa pape ya mare eve na kati ya Suisse. Babi wumela, vanda na de la part de Géri Kamiende, mbote no yango wana. Nabosani te babi sujet ya lelo ngamona leli nayoki mawa, nayoki souci na makambo oyo tokomomona na kati ya monde ya internet, na kati ya monde ya bajournaliste quoi. Nga mo mpe na kati wana esanga mpasi. Tozalaki na actualité ya Etienne Tshisekedi ndenge aote kokufa lelo elongwe wana. Baactualité mosusu na miniti eza lisusu te, ekomi kaka mitakala ya bajournaliste nde ekomi korégner na kati ya internet. Alors naza awa nga moko te nde na kolobela yango. Naza na bandeko na nga na gauche na nga, naza na bandeko na droite mpe na na bandeko mibale, donc baa 4 oyo tokodévelopper sujet oyo na bino elongo, toyeba est ce que eza vraiment malamu kopartager bapartie intime na yo, opublier yango partout, to mobali soki mwasi atindeli yo basentiment na bino wana nde faut publier yango. Nayebi te, ndi lelo tokoyeba na bino elongo. En tout cas bolanda yango, ekozala malamu mpona bino. Mbote ndeko. Oui, mbote mama. Okoki kose présenter, bato baolanda yo, nkombo na yo? Oyo eza bino humble serviteur bourgeois gentil plus 10 3 fois 5 météo d'amour de Sanda Simo Kimba. Oh, tika nyonso naka nkombo na. Yango wana, ya rien à dire, artiste bagarreur, soda bitumba, blessé de guerre. Oh, ya solo wa ndeko mwasi. Nga na bena oprésenter motu te, bino moko opesa bakombo na bino. Caméra eza wana liboso, ozolanda, pesa kombo. Nga eza Olga Ilunga na Twingo duo de paradis. Ka nde bomona toye po todébattre likambo ya mitakalisation na TV. Tika bakombo eleki molai na ye. Na mopandi na nga droite awa, bandeko basi mwa kitoko mpe bana ngambu na ngai, babi bose présenter bino moko sans que Okeli aloba. Oyo Nansi Machale ka nde bomona. Napesi na bambote ebele. Toza kaka wana mpona badéfendre mutakala. Ekomi nango lokola nzembo moko boye na kati ya émission. Non, eza nzembo te, mais ezosala mpasi yo kasi to toloba bo tosepela. C'est normal, apesala mpasi. Taka oza mwasi, ndeko na biso qui s'est présenté dans les bons toujours na kati ya émission ya original. Bon, oyo eza wa bino Ornela Masamba Ormas. Tozolobelaka makambo ya mitakala, mambo ya baniare. Faut tobengana eloko na nkombo nango. Ndenge ndeko na biso ya mwasi asambusi libolo ya biso basi, eza Ornela Masamba Ormas. Ouais, merci bandeko bolandi bakombo. Bozwi bakombo ya moko na moko ya moko. Bayi bakombo yango eleki milai, mais eza mpe bien po bato yango baza bien. Bandi na ndeko na biso ya mobali, parce que ka wana komo eza mobali nde moto asalaki yango. Na obanda na basi te, fana banda na mibali. Ayebisa biso, est ce que eza bien kopublier photo ya mwasi na yo atindeli yo, soit disant oyo ekweyaki na faux, soki compte ya Facebook, soki compte YouTube, compte ya WhatsApp? Nayebi te, mpo na yo omoni yango ndenge nini? Mwasi na yo ndenge oza boye, oza na Poto, soit oza awa, mwasi na aza libanda mboka, alobi ke olebisi ke notindelanga bafoto na sexy, tosalelanga video, asaleli yo, après lobi ozwi yango, opandi yango, eza nini? Est ce que eza bien kosala eloko wana? Nayebi te, mpo oyo oza mobali, yo nde faut oyebisa biso likambo oyo. Seki mpo esalinga mpasi naye, naza mpe na kanda te, mais tolobaka question wana esali mpasi parce que toloba mpe vérité, lokoso nde ezoboma bino basi. Lokoso ya nini? Lokoso ya mbongo na lokoso ya kinini oyo bayebaka yo ozalaka danger na mbetu. Mpona alakisa mpena corps na ye, amona mpena ke nga. So olakisi foto ya motakala to omifilme nde eza danger na mbeto. Moto yango mpe abaloli te eloko ne mpe soki penini mpe kolongwa kuna te mpo ya kokota place yo ozali siko akoyeba ndenge oza danger. Soki yo ozokomprendre bongo, ye azokomprendre bongo te. Basali na bango, est ce que moto wana fo oyebaki wana mobali na ya solo? Babi mobali na ye. Mobali na ye. Ah, ndenge mpe nde naza mpenza bourgeois gentil plus 19 na likamba na nga mama nde eza boye, naza ata na Ngola, filme nanu bor wana, mona yango na ndenge ezalaka, namona rouge wana na kati kuna, kivilain yango ndenge ezalaka, melengi na komatela, me vilain na komona. Sikoyo nazwa yango mpenza kofilme mpe natisi mpe oko te ekweyaka nimaka moto mosusu. Sikoyo oza kamba na nga te, omoteke nazwi mpona saka na esprit na basaka na esprit na ye, ata faible, très faible. Donc mome bongo. Mama yo so tolandi okoteli bandeko na yo nde asalaki mabe. Me buzoba na ye, buzoba pene ya ye, nayebi soki ntange mama osali buzoba. Moni ngai natalaki yango mpenza, namoni bundu, naleli yaya afente saka na esprit na ye, eyungoli yo. Donc nga kutu place wana koyina nonga te, mpo yo moko nde moto osali makambo wana, parce que ye mpena oza kosala makambo. Nga na osala te mpo nga na nga na lor. Ye soki asala mpe po aza ye, po aza ye. Aza ye, asalaki na sentiment bolingo mobali na bango, bolingo mobali na ye. Mama. Etindi asala yango. Ato obandi koexcite ye banda lelo ti lobi mosusu, soki excite ye, bayebi soki mama moko bu sentiment ekomi ayo. Ntango to excite, omonaka eluka ne pichu na mopanzi wana, sentiment eke pa pichu. Mais yo moto opesaki bilengi wana kwaka emona pichu, seki yo oza eloko te. Ouais, merci vraiment. Nazwi ngambo ya Olga, meka kolobelela yango nanu. Est ce que eza normal vraiment, yo mwasi ndenge ozomibenga vraiment mwasi, ta nde tokóma na Journée de la femme boye, journée ya bamama, valeur wana totie yango wapi? Lelo tosambwi na internet, ekomi kaka motakala mwasi, ekomi lokola elamba tolata nyonso, video nde video. Nayebi te, etonke mwasi, est ce que eloko wana kokosala eza bien vraiment? Quelque soit mobali yango ayobaki so aza besoin nango, azela so aye bomba te. Nayebi te so oyo komo kosala video wana to foto moko okangi otindeli mobali. Mama, alors mpo na nga no, premièrement eloko mwa mwasi wana asali amayele te. Pourquoi? Ata bandi kosexcite banda ntongo ti pokwa, gore ekozala virtuel te, euti kuna bango na internet, ebimi, ekoti ye mpo ayoka sentiment, akojouir, bilenge nyonso ekosila ye, baosala elo te. Alors mpo na nga, ahonore biso basi te. Tokende na mois de la femme bientôt là, yebisanga siko honneur na biso bamama eza wapi? Soki eza mobali ne ya solo, elle devait attendre ti moko mobali wana akoya. Bakoloba na je t'aime na telefone te, bakopesa na basouvenir malamu na telefone te. Il a fallu ka ya filme mutakala na ye, nzoto na biso basi ya valeur oyo mibali bafutela mbongo, oyo babalela biso, bafutela yango babiye, auti na mosika, mati mpe koyaya aye mpo nango, olelisi ye mpe asengi mpe pardon, afukami. Ale sikoyo oexpose yango ka boye ya mabele wana, akoka kobomba te, bamela yango, basimba yango, bapesa ata mbongo. Soki azalaki na besoin kosala kindumba na internet, fala zela aza mobali oyo sikoyo neti etombe na maboko, soki na faux adresse, soki na YouTube anani, soki mpe mbanda moto asambwisi ye, lokoso ya mbongo. Babi mpe na poto, basi ya mibali bakomoyebana ya batelefone. Oui, ma chérie, nga na ami moko na poto, camarade na nga vraiment, mobali te mais camarade, abetela biso lisolo. Ye soki avandi na ndako, azosala na internet, mwasi te na mosala mpe azocontrole internet na ye, bapesa na bamot de passe na bango, babomba na elo te. Ozo comprendre? Ye nde azoba. So mobali asengaki yango, fala azala sage avant sala, fala aloba, alobela na mobali na ye wana ke na kozelo ti mokolo koya toyokana bilengi nzoto na nzoto, porte à porte. Il n'a pas fallu asala eloko asali, afingisi biso basi na niveau zéro, azangisi biso valeur na mois de la femme. Tookota mikolo nde eza boye, mikolo nayebisa bino bandeko boota biso actualité ya so ya papa Tshisekedi te, matanga elongo ekomi sikoyo buzoba na biso basi, mitaka na internet. Biso basi mpe tozwa mayele. Apiaki nga combien mpo osala eloko ya ndenge wana? Afutaki yo nini? Akometaki yo mpe eloko nini yango? Ta sikoyo kolo mobali moto asambwisi yo, to mobali ye moko asambwisi na ye yo. Akoki kosambwisa mibali bajo bape bato ya kanete yaya, bajo baa bato ya jete. Oyo omonaka ba je t'aime, omonaka bébé, chéri, bebe na lingala, mikolo bakomi nango bebe. Bakosa biso ndenge eza wana. Mobali wana oyo atindelaki, so aza mobali na ndako. Mais babi aza mpe mobali nebe na bala ye mobali na ndako. Libanda mboka. Mama lo, soki eza mobali na ye ndako, fale mobali azela kaka bakokutana, alingaka yango afinirka par koya. Mais soki eza mobali ya ndako te, bino mpe mibali oyo bosenga bongo mpo bosakana na biso basi, mpo basi na bino ya poto lokola babimisa bamiele na place ya bamakila, mpo bafingaka basambisaka biso, tosi todetecte balokuta na bino, bolekisi mpe biso lokoso na biso basi eboma biso, mpe escroqueniare ya bino mibali mpe eleki makasi. Tolemba na biso mibali ya poto, tovanda na biso neti ngapi nakumisa bana. Nakozongela yaya, nakozongela. Aza choqué. Ah, makasi en tout cas. Makasi ko yaya. Nde na boye nakoma na mobali. Akumisaka nanga Toli Lubaki mwana Ngola. Nakoma na mobali nga mpe na bosenga. Yaya, eloko te, kozalaka ngo efuta te. Azolinga bana nosenga mpe biso mibali. Mpona nini bino mibali mpe kotindaka nini? Tomona kaka basi nde bakotinda, tindelanga nia, wana douche jangana namona, salelanga video mwa be lelo baba elo 50 000 balosala. Mama Lor, esalinga mpasi makasi koyoka biloko ya boye ke baninga basi bazosala biloko ya boye, ezosala mpasi. Mais quelque part na regrette mpona bandeko na nga nde booloba, nayebi te so bango basi balinga. Ozo comprendre, quelque part ça fait partie de l'amour, tellement ke mwasi aza na bolingo ya mobali na ye, mobali na ye asengi asala eloko wana, pourquoi pas? Eloko nini eza mabe? Parce que ntango mobali asengaki, mwasi wana ayebaki te ke azotinda ngo, mpo eza kaka erreur, eza pareil, eza eloko moto asali, eza erreur, atombe pa moto. Non, pardon ma chère, natikelaki yo ntango olobi, nayoki yo ti oyo sikoyo nga naoloba, eza nga Machale nde naoloba. Ozo comprendre, ngai naza pour te na babiloko wana, mais quelque part nazotrouve yango eza nango normal. Eza mobali na ye, eza te ke non, ye moko asali biloko wana, apublie yango. Non, asali erreur, asengaki mobali na ye mpo asatisfaire mobali na ye. Eza mpe faute ya mibali te, eza biso moko mpe bafille nde tokoma ocréer yango. Omoni mobali aza na poto, sikoyo olingi opesa basentiment moko boye, okoma oluka bamécanisme moko boye. Place azali ndemba mwa craquer. Non, peut-être lokwa mobali asepeli yana, esoulageaki ye, parce que mobali nde na nini? Mama, aluki na ye, elobi ata ndeko na biso. Papa, pardon, eloko moko ake ayoki sentiment wana, mpo oyo eza oyo yoki kaka, oyo eza monde na biso, fo toloba bavérité nde. Mobali ntango amoni mwasi na ye, asengi mwasi na ye excite ye, donc quelque part alingi mwasi na ye mingi. Eza te ke non, aza koexcite ye mpo akende ailleurs. Non, c'est pas ça. Ayebi le pourquoi asalaki yango. Alors tozala posa okokani mpe mama, tozala, eza yango bolingo. Nga personnellement, ntango naa na bolingo ya motu moko boye ke mobali na nga nalingaka ye, nayebi ke oyo aza mobali na nga, aosala nga baaventure te. Soki asengi eloko bon, mama, alors pourquoi pas na satisfaire ye? Azalaki satisfait ntango amonaki biloko wana, mais esali mabe parce que bato bapublie yango na ndenge ya mabe. Ngai alingi na faire comprendre bandeko na nga. Ye moko kaka moto atindaki. Ye atindeli mobali na ye, atindelaki yango motu nyonso tu te. To se comprendre, non, pardon, to se comprendre, eza erreur, eza neti ke nalingaki, ezali erreur ya mobali, eza mwasi na conscience na ye ayebi ke mobali na nga asengi nga boye, natindeli mobali na nga. Est-ce basengaki ye mpe? On ne sait pas. Wana sikoyo toloba likambo oyo tomoni, nga nazo défendre bango parce que ça fait partie de l'amour. Ozo comprendre, wana eza opinion na bino. Nga mpo na nga na trouve yango eza nango normal, eza normal asatisfaire mobali na ye. Elle n'a pas fait ça pour tout le monde, asalaki yango juste mpo na mobali na ye, alors eza normal. Eh mama, alors mpo na nga soki bayelo 50 okosala yango? Non. 50 000 ba, donc nga na mobali mpo nasenga yo. Mama, alors ntango tozokende ba 50 000 balke, nasala eloko wana, wana ekomaka mosusu mpona ye mamba bolingo te. Yo ozomona yango te ke non, mama, eza ka mwa mobali wana asala wana, eza siko conception na biso bato. Ye asala yango mpona mbongo te, asala yango juste pour l'amour. Mobali asengi ye ke mama, tindela nga image oyo, asala yango mpona mobali na ye. Soki ekomi makambo ya mbongo, wana ekomi likambo mosusu. Là, c'est autre chose. Ah ouais, babi Ornella, ye mpoza maloba loba mpe bolanda nde nosika te, esala pasi mponga mpe na kati ya mondo na mwasi, donc esala pasi. Donc naokoka te yebisanga na mwasi atindeli mobali bavideo wana eki kokweya na pulu ya motu moko boye, moto yango mpe lokola asengaka ye nia, aboyaka na ye, aye koprofite na nsima ya video wana, alobi ke non, lokola yo otindi video oyo, soki nayebi te makambo ya internet yango ndenge ekoma, ekwei na maboko na ye, soki olingi napanza te, pesanga nyama nga mpe nabeta ata mwa moko, tika mwa moko kaka, ata na nsima ya nzete ya figi. Lokola la fille baboyaki na ye, alobi tika napanza. Selon yo, eza malamu, eza mabe kopoyela biso na eloko? Bon, eloko yango tozoloba yango mpona plaisir te. Premièrement, na part na nga, esalanga nanu mpasi kosambwisa motakala na biso basi, parce que internet ekoma kolakisa makambo rapidement koleka par rapport nde ezalaki liboso. Ntango ozwi nanu problème, moto apropose ndeti eloko moko boye, avosala yango, faut raisonner nanu: est ce que place nazotinda yango ezokende kaka epa na ye to ekotambola monde entier? Est ce que mobali na ngai wana mpenza akonsideraka ngai? Parce que bamibali lelo bakoma ata na 50 basi, akoza aza na voyage, quelque soit aza ya yo, ala voyage awa na mwasi mboka nyonso, donc soso mpe baza na. Yango wana nazoloba, ndeko na nga mwasi abeti mabe, azalaki trop rapide, fallait pas, fallait aza nano na baréserve. Eza kutu question ya réserve to réserve te, yasali yango. Yasali yango par amour, mobali ndenge asengi. Yasali yango par amour, mobali asengi ye. Sikoyo ntango yo ozolobaki mwasi abeti libanda, soki ezalaki yo, mobali abondeli yo mpena: "Ornela, chéri na nga, bebe de moi, tindelanga mwa eloko wana esala mwa bebe na yo basentiment." Ebisanga ntaka moto abeko bebe avec tendresse okoe. Bon, ye asali yango par amour nde boloba. Oui, est ce que moko ayebi te nanu aza journaliste? Eloko abosaleli yango. Aza non journaliste, aza moto ya TV. Bajournaliste déjà baza na baguerre d'esprit na bato ebele. Yango wana faut ozala kaka prudente. Ntango ye asalaki eloko wana, asalaki yango mpona bolinga mobali na ye. Mais nasala yango mpona bolinga mobali ne, me balukeli ye. Eza lokola moto aobwaka soi ne moko ezongeli. Sikoyo ngai na condamner na ngai ye te, mais na regrette kaka mpona personnalité na ye. Aza mutu ya TV, asali baninga na plus. Toza na mois, tozokɔta na mois ya bamama, pasi vraiment nde yango wana, mois de la femme yango oyo. Sikoyo ye, mois de la femme na ye ekozala ndenge nini? Omoi teke mois de la femme neke mbilinga mbili. Milinga milinga ekoti, babi motema mpasi ezokoba toujours kosala na biso. Nalobi tozonga lisusu mokie. Conseil nini tokopesa na bandeko ya mibali, ndenge bavivraka na babasi na bango? Soki likambo, soki nini, mais ozovivre na ye, asaleli yo mo eloko wana na cadre ya bolingo, conseil nini okopesa bango? Basala nini? Bakontinue kopublier boye, bakontinue kosambwisa mitakala basi boye, to batika yango? Alors naleli anga bourgeois ya mvoye. Tala bayaya, avant napesa na conseil, funa nokangela nano. Tolimbisanga mpenza, toza bato, toza banyama te, po baconscience na biso esalaka mpena ya bomoto. Est ce que un homme responsable, moto azo raisonner, akosala babêtises oyo bino bokosala wana? Nga mpena bourgeois nde navandi bonaki na momi na nga, kanga bafoto, bimisa plan na yo mpena, nyaka na wana, filme yango mpena kitoko, tindelanga yango, excite. Soki oexcite nga, nazwi nini? To soki osali, mama, otika biloko wana, obandi koexcite nga, nazwi image, nakoti na douche, nazwi savon, nabimisi bor, nabandi mpena na image no papa, nabwaki yo. Soki oyoki, omoni sikoyo, tala yaya, kolinga kolinga. Mama, l'amour n'existe pas, ce qui existe, c'est le preuve d'amour. Mais wana na bapreuve wana te, yaya, ya wana te. Bon, c'est bon. Mobali wana te mutu apublie biloko wana ya image ya mwasi na ye, eza erreur nde esalami. Ça fait très mal na mutu oyo omoni, pardon. Ça fait très mal na moto oyo asali babiloko ya boye, ozo comprendre? Ça fait très mal, mpo soki ezalaki mobali na ye, akokaki kosala yango te. Ye asala yango, peut-être azalaki na rancune moko to azalaki na baprojet na ye moko esimbi te, nde asali mpo aridiculiser. Mpasi na biso eza wana parce que aza mwasi, mobali nanga posani ezalaki abeta, ozo comprendre? Mama Lor, pardon, abeta pardon, soki naa na image ya bongo na telefone na nga, en tout cas nakoeffacer yango. Ekendaki déjà, tozoloba te. Baparole ya malamu oyo oloba na nga nde. Kaka video kaka ya. Azalaka na eloko oyo excitaka ye. Moto azala excité na eloko moko te. Sentiment na ye esengaki amona niare ya mwasi na ye. S'il te plaît, s'il te plaît, ma belle, s'il te plaît. Tu vois tel que je suis là, ngai. Eloko eboma nga na bolingo. Eya ba SMS d'amour. Soki oseli nga message mwa kitoko, ya nakola même na téléphone na kati ya libela. Wana yo. Mais justement, s'il te plaît. Tu vois que là on est protégé, toi et moi nous sommes protégés. Nanga na mobali to protégé parce que message wana komeli ngai. Tu es sûr que ekomi na adresse ya Olga. Nga mpe nayebi ke ekomi na adresse ya Fulani, Antoine, Alphonse to Patrick moko boye. Ozo comprendre kingani. Naza vraiment sûr ke natindeli yango chéri na ngai. Ya na obetabeta misu par-ci par-là te, na olala ntango namona ntango mposo nakomi ekomi epa na yo korépondre nga bien sûr. Donc naza assuré ke mobali na ngai nde répondre nga. Mais par contre, ma chère, vidéo mutaka na ngai oyo epesako sentiment wana, oyo elemisaka yo, oyo elemisaka baparole ya bien lisusu koleka, alela expose yango boye, soit disant nasali erreur ya adresse ya baréseaux sociaux na biso oyo ekomi mbilinga mama alors o WhatsApp, o Viber, o Twitter, soki nini, nasali erreur nango, natindeli motu mosusu. Tu vois maintenant que yo mobali totienga na pétrin moko, yo mobali totienga na erreur. Message d'amour, tozonga na mode ya message d'amour. Moni lisolo oyo. Eza pasi biso mibali bazosenga me bazoyeba kogérer makambo baosenga te, tu vois un peu, baosenga bakogérer yango te. Eloko. Toyokani bien, bolobi bien ke asali, atindi bazela, atindi image, asali erreur, ekoyeba mosusu. Siko ye mpe mobali abanda ye moko mobali wana, soki ozolanda nga na bétise osali pa mwasi, filme gorona otindele, soit yo mpe sala image, tinda, yebisake te atinda ngam, natindaki asala yango. Soki mwasi mobali alingaka ya ngam, natindaki asala yango, ngai mpe mutu asalaki erreur ekwaki pa mutu mosusu. Sikoyo na miniti omwasi asali, est-ce mobali wana atelemi po adéfendre ye? Pardon, réputation basomba yango te, basombaka biloko wana tini. Ce n'est pas le mari. Qui va croire que mwasi aza mwasi ya libala? Elle est maintenant salie, aza siko déconsidérée dans société, une femme de média quand même. Mois de la femme, na kofêter yango te, na kosepela yango te, na makambo ya mwasi asali mois de la femme. Bourgeois alobi boye: mobali, filme mpe ya yo, tinda, soit sala video na yo, mamu natindaki mwasi na nga asalelanga bavideo ya bongo pour que azala soulagé, c'est ça, que elle efface na makambo oyo na kati ya monde ya internet, parce que zoba ekoti, osambwisi mwasi. Mwasi alati chapeau, mwasi amemi chapeau, asali. Na ye. Donc osambwisi nyonso aye na mois oyo tokota ya journée de la femme oyo tozo mois de la femme plutôt. Donc naa na posa. Oleka su na te. Obanda eloko wana, omeka mpe kolimwisa, koeffacer yango mpo ke epesa biso nyonso basi mwa valeur, mwa poids, mpona miniti oyo tasu na valeur te. Bato toyebi ke baduniaki basi, baobe komanquer basi barespect, n'est-ce pas? Baleka bas'excusa mpona likambo wana, bahonora susu biso basi. En tout cas, sur senga napesa papa na biso wana merci, c'est parce que areconnaîtraki mabe na ye, adiminue biso basi, en même temps reconnaître mabe na ye, ahonore biso susu davantage. Mais yo sikoyo moto osali ke bafinga ndeko na biso mwasi, zala na courage, leka na TV, meka kodéfendre mwasi. Soki olingaka ye, asola mwasi na yo, défendre ye, défendre ye, ma chérie, parce que mwasi aokoka te. Ma chérie, s'il te plaît, est-ce que vraiment ozoloba mobali aleka na télévision s'excuser, akos'excuser par rapport à quoi? Parce que ce n'est pas lui nde a publié ba. Ye nde moto atindaki mwasi. A défendre mwasi na ye. Ye, même omoni lelo soki aleki so na télévision a défendre mwasi na ye. Quelque part azobima sikoyo fautif. Pourquoi? Parce que non, ye te nde moto asali biloko wana, eza kaka motema mabe nde toloba monde ya media yango ndenge ezalaka na motema mabe nde basali mpo baridiculize mwana mwasi wana. Et ça fait très mal, bokanisa te ke nde toloba boye tozosepela nango. Non, ça fait très mal, mais nga nazolinga na protéger mobali na mwasi, bato bacomprendre ke ce n'est pas que mobali mutu asali mwasi na ye bongo, eza kaka bato ya mitema mabe. Mais mutu asali eloko ya bongo, papa, tosengi mpenza pardon. Monde eya na baréalité ebele. Lelo yo opublie moninga oyo ezoyela yo, lobi oyebi yango te. Alors changer mabe oyo ozosala lelo, un jour yo mpe kozongelo, ata na yo te, ata na famille na yo, ata na bana na yo, kosala yango lisusu te. Mais mpo na mobali wana na mwasi wana, na osenga bango kaka courage. Non, tikanga naloba, na osenga bango courage. Eza makambo oyo ekomelaka bato, motema mabe nde ekomisaka bato na babiloko oyo. Me mbala nsima, mwasi, zala prudent ntango ozosala babiloko wana. Avant otinda yango, vérifie yango malamu malamu, esika nini ozotinda yango, pour ne pas ozala sali lelo ndenge makambo ekomeli biso boye. Ngai nalingi nasukisa boye kaka, conseil na ndeko na nga mwasi: zala courage, kobanga te, kopaniquer te, mpo eza na bato mpe basi bapublia bango, basi bapublia bango. Eza moto ya liboso te, eza mpe moto ya suka te. Nasengi courage, donc zala à l'aise. Oyeba asalaki yango te po osalaki yango te kolakisa bato nyonso. Nayebi kosalaki yango mpo osepelisa mobali na yo. Zwa mpena soni, bwaka na mai, sala mosala na yo ndenge osalazala no à l'aise. Merci, merci. Babi bourgeois azopupola, ye alobi alingi buzoba te, epesi kanda, akobeta, akobeta, akobeta. Ndeko bourgeois, mot de la fin, mwa mbote na bato na yo oyo oyebi. Non, nasepeli mingi te nakiti, mais ndeko na ngai na ndeko na ngai mwasi, ndenge naloba, nayebi bino botanga mingi, biso tosukaka awa, bino bokomaka ti kuna. Balobi bien te, la charité bien donnée commence par soi-même. C'est bon, action. La charité bien donnée commence par soi-même. La charité, Bandela, action. Là, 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 action. Action. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Dignité na valeur basomba yango te batata. Bino bandeko mibali okosala makambo wana, bengaka bandeko ya basi basalaka bino babêtises wana, botika. Eza kaka bafille kaka bajournaliste te, na basi ya théâtre oyebi bato poto baza songisongi, bakozala soki yo mpe mwasi ya théâtre ofilme na 5, toyebi bino na ba 500 $ bapesa bino ba image na Château Rouge, écran géant, na mundele atala bitala femme congolaise, mais oyo actrice mo asalaka théâtre. Mais bino mpo na boninga mbangu, yoka ndenge bolobi wana, kisongisongi ya bino bozoloba yango te. Botika biloko oyo, boza ba homme de média, ba femme de média, botika ba bêtise, bogarde dignité. Bandeko mibale, botya bambongo na bino ya jeu, bosalaka bana basi ndenge wana, bobebisa badignité na bango. Zwata mbongo wana, soki oza na lupango na bino na Makala kuna ezotonda mai, pesa kuna babongisa mpo mai etondaka so te. Antuka mpena ngai bourgeois gentil plus na linga bino mingi. Po aza na besoin ya contacte, abeti kaka +243 089 98 15 179. Soki obeti kaka +243 89 98 15 179, ozwi plus 10 bosola kitoko. Donc je vous aime bien. Merci, ndeko Olga, mot de la fin na yo na suka. Nga vraiment, mpona koconclure, nakoloba boye: ezosala mpasi etant que mwasi. Donc nakoloba ke biso basi, bafemme de média, basi oyo tosala bathéâtre, bamakambo ebele ebele tosala, toleka na miso ya bato, tozoéduquer masse, disons tozala sage, toyeba ke oyo tosalaka awa, même mibali mosusu auta poto, aye obimi na ye, ocoucher na ye, akangi yo foto ya motakala, mama, ntango akokendaki kotambwisa yango na poto, bamonte yango na bandenge na ye. Alors tozala sage. Yo ndeko na nga mwasi, likambo ekomeli yo, oya liboso te, ya suka te. Prends. Courage, telema, tambola, ekoleka, eya nango mopepe mai esi esopani. Seulement que tozwa mayele, mbala nsima tozongela yango te. Ngai naza na nga contre basi te, nalingaka basi mingi mpo nga na mwasi, mais bino bana mibali oyo mpe boza koprofite kosakana na basi, boyebake tobala, bobalaka biso, tobotaka bino, biso mpe kaka toza mpe capable kobomba mpe kaka bino. Donc bozala sage, c'est parce que mwasi kaka nde boyebi mwasi ama Nzambe apesa mwasi mayele ebele. Alors mpo na nga vraiment napesi bino mbote, nalingi bino mingi. Je salue Tony Lubaki na kati ya Lwanda, grand prêtre ya baprêtre Tony Lubaki, yoyebi catholique, Eric Mboma na kati ya Poto, na kati ya Vienne, Marteli Pembele oyo ya pale, petit na biso ya pale, Marteli Pembele, prêtre akosakana te na kati ya mikili. Donc Olivier Mputu de Nol na kati ya Milan, yo ya yo yango wana mwasi na bana wana mposa contacter Olga, eza +243 081 36 25 592. Donc soko beti mobimba na zali. D'accord, merci. Mbote ndeko na mwa bato na yo. Bon, soki omoni ke libanga eza te, toleki, tosote, tokei na biso kaka onela. Te mama, alors libanga ezanga te. Libanga ezala, talaka yango. Napesi bambote na nga na Filo Motema Linos na Allemagne na babebe na ye, bambote ebele machale yeyo. Napesi mbote na Boku Zaku kaka toujours na Allemagne wana, bambote ebele. Donc nalingaka bino mingi. En tout cas esali mpasi, mais eza nango makambo eyaka nango, elekaka nango. Vraiment courage. Wana koza contacter nga +243 090 444 0957, 090 444 0957. Ok, ndeko Ornella, mot de la fin. Mot de la fin na ngai eza mbote na ngai mingimingi mpenza, mbote na ngai na France epa papa na ngai Celestin Mbimbi. Napesi mbote na petit frère na ngai Marteli Pembele, grande sœur na ngai Nenette Sadio, prêtresse chérie, konza banzele tu na Londres. Petit na ngai azwaki lipapo, aza me na oya ka nde boyambaki nga, bobongama mpo boyamba nga lisusu. Nalela bino fort ya mingi ya koloba eza te. Donc nalela bino fort, bana Poto nyonso. So olingi ozwa numero nango, obenga nga +243 090 069 59 61. C'est Ormas Ornela Massamba, soldat. Ouais, merci beaucoup. Merci na suka nga na nga tant que mwasi, tant que journaliste, tant que ndeko na bino, tant que leki na bino, mwana na bino, koko na bino, et tant que hein, mama na bino, babi mois de la femme, moi ya bamama, babebe, et tant que bebe na bino, nalobi esali nga mpasi, mais en tout cas ndeko na biso ya mwasi, courage na yo. Mpo na nga vraiment kocontinue lisusu na biloko wana te, parce que mibali oyo tozomona baa mibali te, misusu baa bandoki. Mpo na nga baa bandoki. Yo osepeli, oui, sentiment na bino mibale, mais lelo tala place ememi yo. Non, il faut kozwa mayele na bandeko na biso ya basi baoyo mpe batikali. Zwa mayele, osalelanga video, oyebisa aki osenga soki mama ne toleki na ye to nani ne asalela yango, mwasi na ndako soit asaleli yo. Mais yo en tout cas mpo na nga eloko okosala yango susu te. La prochaine, baoyo mpe batikali, ezala oyo osalaka théâtre, ezala osalaka nini katika ya monde ya média, kosala eloko te. En tout cas eza mabe makasi, parce que lelo valeur ya biso bamama vraiment ekiti. Ezali nde babisongisongi mabe esalaka ndenge osalaka, ata baoloba okoba. Mama Dongoma, esika ozali, mwasi ya Ngoma, zalaka wana, kumela zalaka wana. El Titos babi Roger El Titos mokili elengi babi Ica Wini Binga, bambote na mwana tuka mingi aloba ezali te. Bienvenu tela na kati ya France, mpe nanga cheche nanga na kati ya Lemba. Eloko moko oyo esali mo elengi, omoni nga nde nazalaki na bandeko awa, obeli eloko pour que valeur ya basi mpe emeka mpe kozonga, parce que ekweyaki, esilaki. On a besoin esonga. Bali botika kosambwisa biso, po mwasi oyo ozosakana akoki obomona ngonga mokie lelo. Lelo so osambusi niara yango, olobi mpo oyaka kosengaka niara. Osana te mwasi abotaki, soki mwasi te oza mokili, abota aza mobali ta mama, papa ayaki kaka dépose semence na ye ya mama, e mama abokoli yo ti okoli, banda ozalaki na libumu ti obotami, ofanda na libumu mwasi, ofanda na libumu papa te, papa ayebeka kodépose akena. Mpe basundoli. Wana asali bongo, abandela yango site ndeko nanga, pardon, motema mabela te. Bino mpe bandeko basi, boyoka biso antuka, boyokanga. À la prochaine, kosala eloko te mingi ya ezali te, tosala yango. Bandeko mosusu ya kolanda yango, makambo ya lobi tribunal 207, tuta bango, ezotuta toujours, donc totuta tutaka. Merci mingi na bino nyonso bozali vraiment botiraki baattention na bino kosala TV, kolanda émission ya Original avec L'or Mokeli. Mingi oloba ezali te, bino mokomona toujours. Check, check. Bana Kin, bana Poto, bana mokili mobimba. Original, original, original. Original, original, original. Original, original. Tomesana deya kolanda émission Original. Alors Bokeli. Ngai babi émission Original. Émission ya bien, émission ya swag. Mwasi moko atonda. Fille moko atel catalogue. Bolanda ye sur Congo ya lobi, Congo ya lobi. Avec L'or Bokeli, la patronne de la presse. Émission Original. La Congo ya lobi TV. L'or Bokeli. Patronne de la presse. Mwasi moko ya bien. Oboyi, osali mokili na ye. Mwasi ya pembe. Bolanda ye sur net na chaîne na bino bolingaka mingi. Na Congo ya lobi TV. Avec L'or Bokeli, la patronne de la presse.